makambo ya somo, makambo ya soni, makambo ya mawa, makambo moko ezobangisa ka ndenge nga moko na lobaka bandeko na nga, makambo moko somo pas possible. Balobi tambola mokili bandeko na nga omona makambo. Ezala ba makambo mosusu soki oza na kati ya ndako, okotikala komona yango te. Metango obimaka libanda, nde okomona kino ba makambo ezali ya somo pe ya munene ezali la famille. Makambo na kote ya papa na biso Serge Mwembo ka ndenge tolobaka. Ba comédien na biso bango moko bapesaka biso matière. Biso ta soki ovandi na olobi ke non lelo penza na osala na ngai émission te, mais au mona ka de l'autre côté, moi comédien moko kingandi aye na matière na yo, kutu oyebi, kutu kendaki, kutu mataki, kutu kitaki. Ba comédien na biso bango moko bayaka na matière, moyen pe biso toboya ezalaka te. Donc soki ba pesi ba ye penza na matière biso pe na kote na biso ka ndenge boyebi eza musala, tokoya pe tobeti na biso émission. Ebele ya batu toyebi papa Serge Mwembo aza moko ba comédien bandeko nanga o na lobaka papa na biso responsable ya makasi. Ebele d'ailleurs ya batu mosusu babengaka ye kaka Mama 2024 Gavker to Yelibino solution. Pour na ba problème ya trompe, fibrome, myome, kyste, règle abondante. Gavker to Zalina solution. Yo oyo okota ménopause atana 65 ans na Gavker oko simba mwana. Ebongo oyo etali fertilité masculine. Ba papa to bossani binoté, faiblesse sexuelle, éjaculation précoce, insuffisance des spermes, topé agrandissement de pénis. Posa ya mwasi ekima Kimobali etelemaka bien te awa yoka yango etelemi ebongo oyo etali loposo vergeture babengi nduta bouton tache acné Gavker ba produit ya solo teint uniforme na 5 jours ya pamba oteli talendenge bimi kitoko na feti tozali na gamme complet ya kopakola ya injection ya comprimé na ya suppositoire. Ozali na problème ya hémorroïde interne topé externe papa mama kaka na 2 jours ya pamba omoni changement total. Pour la maladie ya tension, diabète, AVC, topé, obésité, lobiko ezali perte de poids sans okota salle de sport. Kisi ya injection pe comprimé na Gavker bikalibela olingi okima suki pe mandefu ya pembe benga biso na lombango po awa tozali na solution moko durable. Ba produit na biso nyonso ezali 100% naturel pe esalemi na ba plante na ba industrie ya Angleterre pe Allemagne. Benga biso na numéro oyo plus 44 74 05 65 35 48. Gavker solution ya santé na yo. Sensibilisation kanenge ezalaka na système moko bien na système moko kitoko. Gavker ayeli biso ba solution ya kafu Gavker ayeli biso ba solution moko ya kilikili. Kane ba yebisaka biso na Gavker bika na yo libela na Gavker okosimba na yo mwana na Gavker bandeko nanga eza place oyo kokota yo moko olobi ke wow nazalaki place moko ya bien. Toyebi ke ba docteur lelo ba komi ebele ba bisala sala ya batu komi nango ebele mutu nyonso koya koyebisa yo ke non naza docteur nga kutu na sala ka boyi bandeko nanga baza ebele mais comme d'habitude nga na lobaka toujours et encore ezalaka bien oye place oyo oyebi ke place ona okende en tout cas traitement nanga ekozala kitoko place ona okende en tout cas makambo nanga ekozala kitoko yango nga na lobaka toujours bandeko nanga kanenge na lobaka nga vraiment avant na ya kolekisa publicité na chaîne nanga en tout cas na siraka na salaka ba démarche nyonso pour que na yeba nini ezokende nini ezotambola nini ezosalema bandeko nanga Gavker eza place moko ya sur Gavker eza place moko ya kafu Gavker eza place moko soki oke kuna yo moko tango aussi ça va traitement na yo oloba wow natan onyo sonazalaki wapi fallait na benga Gavker. Donc kuna solution kuna bika na yo libela. Salut chers bouchous, salut chers abonnés, salut chers connaissances, salut surtout les amis de Étoile Lune Inès TV.
J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bien, super bien, par la grâce de Dieu. Chers Bouchou, chers abonnés et chers connaissances, Yaturoyo na Yelibino Papa Serge Mwembo, le pasteur patron. Bamosusu babenga kaye kaka le président des immatures. Tolo bango kabongo. Babenga kaye bongo. Je ne sais pas pourquoi na bakate. Pourquoi batu babenga kaye bongo mais ebele ya bakongolais babenga kaye bongo. Bande konanga nini ezoleka ebele ya batu bakoya koyebisanga mama kotaka na émission to le kambala moko yo pe olengi koloba mingi. Bande konanga. Makambo ezali. Avana kota na makambo wana ekozala mwa biana ya kosensibiliser nanu batu nyonso ya sika. Toyebi ke chaque fois que tosalaka bemission ya sika, bato sika pe bakotaka. Yango na eko sensibiliser bandeko nanga nyonso ya sika. En tout cas, si c'est la toute première fois ya kokota penza na chaîne na biso, chaîne moko kitoko, chaîne ya ba analyse somme, chaîne moko ya ba information pas possible. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. Et que ça la biso oyo penza tolobaka na biso chaque jour, chaque minute et pourquoi pas chaque seconde. Tokos makasi. Bambote nanga na yemoko linda bukulu ya balinda bambote na madame Gracia Mpoi na pesi bambote na yemoko mama lisi mpitu ya balisi na pesi bambote kanenge ezalaka na système kwa kitoko na yemoko mama Eugénie Zemanga mama d'amour mama chérie na pesi bambote na madame Madrine Mafuta et sans oublier madame Judith Dian Povisa la parisienne ya tongo makasi. Voilà, na pesi bambote na bino nyonso bolandanga na yebiki ata soki na lobi kombo na yote mais de partout olandaka étoiline. En tout cas na pesi bino bambote na système moko ya kitoko mingi makasi. Voilà. Toye lelo na Papa Serge. Papa Serge azoboya kwa assumer ba responsabilité na ye en tant que père. Kanenge toyebi papa nyonso na ndaku il faut assumer ka ba responsabilité na ye. Oyebi ke naza papa, il faut la mkaka tongo oke olukela bana. Ata soki okozwa ya malonga penza te. L'essentiel bana bayebi ke papa biso ala mkaka tongo akenda kolukela biso. Eza te ke ozala papa moko yo babengi yo ka papa olamuki na tongo yo ezalaka ka télévision, ezalaka ka télévision na dame, ezalaka ka télévision na bitambola. Papa nyonso babengi papa ezalaka malamu mingi olamuki na tongo. Oyebi ke naza na bana na ngai eza devoir na nga en tant que parent, en tant que père surtout des familles na kendolukela bana na nga biloko kolia, bana na nga il faut batanga, bana na nga il faut sapato sika, bana na nga esalaka malamu mingi. Siko na kote ya Papa Serge aboti bana na ye na kimokolo aye kosondola bana. Batu mosusu tomona ta asondola zemi mwasi akei epe akei après moment donné mwasi abota après 2 ans 3 ans moni papa akomi koluka mwana na ye ata soki bakozongisana na mwasi na ye akala te mais akolinga azala na relation ya makasi na mwana na ye. Pourquoi? Parce que ayebi ke avenir yanga ya lobeza mwana. Congolais, congolaises partout ozali kotala biso toyeli yo offre oyo ezali na kati ya maluku vente ya ba terrain ya 20 mètres sur 15 awa na kati ya commune ya maluku ba terrain oyo ezali kitoko ezali na emplacement ya bien ezali plat ezali ba terrain oyo ezali na problème ata moko te. Ndeko na biso ozali kotala biso contactez biso na numéro oyo ezali affiché na ba bande d'écran na bino. Contactez biso pour na ba précision. Ba terrain oyo ezali kotekama na $350 ya pamba.
na 350 dollars ya pamba ozwi terrain na yo ya 20 mètres sur 15. Et puis il y a aussi possibilité ya kosomba terrain à crédit soki ozosomba à partir il y a 5 terrains. Donc à partir il y a 5 terrains mata ozali na possibilité ya kofuta ndambu. Voilà opportunité yango yo na porte ya ndako na yo. Contactez ba numéro na biso o ezali affiché pour na beaucoup plus de détails. Moi sensibilisation quand ndenge ezalaka na système moko bien na système moko kitoko la famille ba mapango koteka yango yo kande na lobaka toujours et encore sombelaka bana na yo lupangu omisombelaka pe yo moko lupangu ekozala malamu mingi. Ebele ya batu la famille bazalaka na bango kaka awo nazala nga locataire place na futelaka to ndako kuto ezalaka ya kitoko ndako kuto ezalaka ya bien, c'est vrai, mais tia na mutu ke ndako wana eza ya yote. Mukolo ndako lelo akoti koloba ana lingi na teka ndako nanga mutu oya kosomba sika. Mosusu aboyeli yo ovanda lisusu ofutela. Ezalaka pasi na mosusu peut-être lelo ozala makoki ya kofutela, mais que dire lobby? Ozalaka na makoki. Et s'il arrivait que lobby nango wana okufi, okufi. Bana na yo ba kovanda wapi? Ba ozalaka ya kotelengana. Na yebi ba papa ebele bazalaki na bambongo batikala kosombela bana na bango mapango. Tango bakufi, mwana na mwana akomi kozwa charge na ye moko. Imagine bana mike na basi bakomi kosala kindumba. Pourquoi? Parce que ba parents ba planifia te. Yango ezalaka bien. Soki oza nanu bongisa mwa terrain pona bana na yo ekozala malamu. Ba mapango eza nango kaka 350 dollars ya pamba. Voilà. Kane na obeta masolo bandeko nanga papa Serge asondoli bana na ye oyo ye moko abota. Bana na ye mibale. Mutu aliboso eza tonton da Costa plutôt. Asondoli. Bana oya bota na mama Ani biasi. Asondoli bana. Alingi ko sentir bana na ye te. Alingi ko yoka bana na ye te. Bana na ye bazo telengana. Bana na ye bazo zanga biloko ya kolia. Pona papa Serge etali ye te. Azata kuna te. Bana bakufa te etali ye te. Bana baleli. Imagine na âge bana déjà basi bakola. Papa Serge alingi bango te. Pourquoi? Parce que aboya mama na bango. Akanga mama Ani biasi ndoki. Shuko pona ye. Mama biasi aza ndoki. Bana ope babota. Na mama biasi. Tonton Dako na Geti. Pona papa Serge alobi bango pe mibale baza bandoki. Baza bana na yete. La famille. Magambo na obete la bino lisolo eza filme na biso ya sika. Oyezo leka cheye moko poutine de l'écriture belle vie kandi la patrona kaneto lobaka poutine de l'écriture la famille mama soki a komi to kota to que no consommer baloba consommer voilà les mots qui convient to que no consommer la famille biloko kitoko biloko kitoko titre na biso de jozoloba consumer. Donc parents, chers parents, veuillez consumer vos responsabilités. Binonde bondima bana baya na se ya moi. Aussi longtemps que bondima. S'il faut que vous kende misala, bo sala 3 jours na misala pour na bana na bino et rozala malamu kende na misala bo sala ta une semaine. L'essentiel que avenir ya bana na bino ezala assuré. L'essentiel que bana na bino balia, balata na ndenge moko ya bien. Bande konanga film na biso lelo oto lo bande deuxième épisode ekoti. Deuxième épisode ekoti déjà la famille. Na yeko sensibiliser bino kanenge zalaka toke ndolanda film wana déjà na yebi suka. Moni suka papa Serge akolelaka. Kanenge boyebi nzambe na biso za nzambe moko ba surprise to mona ba papa ebele ba sondola bana na suka ba papa ebele ba lela ba mama ebele ba lela. Yango na eko sensibiliser ko encourager pe ba parents mosusu. Oyebi ke yo papa obota mwana na yo ovana na ye bisika moko te parce que obala mama ya mwana pe abala.
osana besoin te ke no mwana wana il faut kaya kovanda na ndako parce que je sais que naza mwasi la plupart a basi balingaka te. Pourquoi? Parce que mwana kola na éducation mosusu et surtout bana oyo bazalaka keno papa abota bana wana mingi ezaka mike nde bayaka omona aye na tendance ya kibomwana, mais la plupart bayaka toujours na tendance ya kosala kimbanda na mama na bango. Soki aza mwana mobali akoya na tendance moko ya koya créer ba makambo entre papa na mwasi ya papa. Ebele ya bana bazalaka bongo. Tomona pe ba mabalo ebele ekufa likolo ya bana bongo. Yango bomona ka ba couple mosusu baboyaka. Sikoyo yo papa oyebi ke mwana kingandi mwana mobali mwana nanga ona bota azalaka soki wapi luka mwana ata de loin sunga mwana na yo sala ke mwana na yo ayebana na bana mosusu parce que bino moko boyebi mokili ndenge tambolaka mokili ndenge kendaka la famille toyebi biso nyonso omona peut-être soki bana bayebani te omona un jour bana bakomi kobalana mosusu ezalaka bongo yango ezalaka toujours malamu mingi obota mwana quelque part sala effort ya makasi ya kosala ke no bana na yo bayebana ekozala bien. Papa yo sondola bana ezana ba papa mosusu azalaki na mwasi na ye bazalaki na mbongo malonga te bazolekisaka ba moment très difficile nzambe aye kosunga papa ozwi bozwi osondoli mwasi osondoli na bana. Papa s'il te plaît vandisa makanisi na yo bisika moko ata soki lelo bali mais rappelle-toi que oza na famille moko oyo ezotalelaka yo. Rappelle-toi na famille wana mwasi wana tango kendo ozwa ye epai na bango azalaki na bana te yo moto obotisa ye sikoyo eza ba responsabilité na yo kende okonsume ba responsabilité na yo. Futela bango ndaku futela bana wana classe sombela bango bilamba sombela bango biloko kolia ekozala malamu mingi omona pe na kote na yo zambe pe akopambola yo. Mais soki ozalaka papa ke non parce que moi si wana parce que to mona ba papa ebele akoya oyebisa bino ke non moi si wana kuto atanga te cette femme là n'a pas étudié. Moi je veux quelqu'un de mon niveau, quelqu'un de ton niveau papa. Tango ozalaki na eloko malonga te, quelqu'un de ton niveau wana azalaki te. Lelo to mona basi ebele habanda na mobali na eloko te. Mais nzambe aye kosala grâce na mwasi akomi kosimba mbongo. Eza baka moko rare omona mwasi aloba ke no mobali oyo aza ya niveau na nga te. Basi ebele bavandaka peut-être eloko tomonaka eza que mwasi peut-être azangaka soumission parce que azokotisa mbongo ebele alobi d'ailleurs moto akotisaka mbongo ebele na ndako c'est moi. Mais omona keno mwasi aboya mobali na ye pona koloba keno cet homme to monsieur mon mari n'est pas de mon niveau. En tout cas babiloko wana tomona yango epa ya basi te tomona yango ka epa ya ba papa yango bomona ka ba papa mosusu le ba pambwa mabazo pambwa makate ba papa mosusu bavandika bisika moko. Pourquoi? Parce que nzambe amona ka mitema ya batu mosusu ayebi ke mutoyo soki kana pamboli ye c'est fini. Aosondola mwasi aosondola bana siko nzambe préféré na ye apambola mwasi yango eza malamu mingi ba papa. En tout cas soki oyebi ke oza na bana oza na mwasi moko sondola quelque part kende kozwa ba responsabilité na yo ekozala malamu mingi. Ngana lobaka toujours nzambe batu mosusu peut-être bana o bota lelo to lobby peut-être bango nde bazala ba ministre ya mboka na biso peut-être bana oyo moko kuto ozofutela ba classe o nyokwa mapona bango peut-être on ba okola ba ko se rappela kata na yo te tomona bana ebele basala bongo ba parents na bango. Alors filme oyo et à côté à biso s'il vous plaît. Congolais, Congolaises partout aux alikota la biso toyelio offre oyo ezali na kati ya maluku vente ya ba terrain ya 20 mètres sur 15 awa na kati ya commune ya maluku ba terrain oyo ezali kitoko ezali na emplacement ya bien ezali plat ezali ba terrain oyo ezali na problème ata moko te.
ndeko na biso ozali kotala biso contactez biso na numéro oyo ezali affiché na ba bande d'écran na bino. Contactez biso pour na ba précision. Ba terrain oyo ezali kotekama na $350 ya pamba. Na $350 ya pamba ozwi terrain na yo ya 20 mètres sur 15. Et puis il y a aussi possibilité ya kosomba terrain à crédit soki ozosomba à partir il y a 5 terrains. Donc à partir il y a 5 terrains mata ozali na possibilité ya kofuta ndambu. Voilà opportunité yango yo na porte ya ndako na yo. Contactez ba numéro na biso oyo ezali affiché pour na beaucoup plus de détails.